Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Oyo toomona image ezoleka sikoyo, Bellevue azoya wana, apesi bato mbote, apesi bato mbote, ma apesi Sila mbote te. Likambo oyo lisusu abi Eza semblant te. Tosala ba semblant te. Neti nga na vie nakosala so semblant te, c'est normal. Faut pas tosala ba hypocrisie. Même ici aloba yango te. Tosala ba hypocrisie te, tosolola te, tosolola te. Eh, po tolinga totrompe vigilance, totrompe vigilance. Wani na français, totrompe vigilance. Totrompe vigilance te. Mais bundisa kolela bamoninga no mwasi to mosu osala makambo oyo osalaka ye mpo akobundisa payata ye neti bokobundisanga nini na ngai nini? Beve abundise par rapport à quoi? Beve akobundise te. Da beta bayebi eloko balongolelaki. Bayebi makambo nini babebana mpo balongolela. On comprend. Dans le jeu des choses, Beve abundise. Ye nde alingi sikoyo bato batia ye nde sikoyo ka makasi en fait. Alingi batira batira attention paneke. Alongo pa Bellevue na makambo. Moyo biloko nde ezalaka. Bavanda pembeni na motu nayebi ye. Pendant le jeu des choses, bakopotuni mambo ya Bellevue aboyi na ye mpe te, aza mama abimisanga ye moto asekeli nazala boye, atikali nga mpe nakie na nga. Boyoki Jeremie alobi ye Bellevue amonaka ke Sila asala Sila bisalo asala mamba malunga te, kaka ye nde moto asala mamba malunga. Aza na confiance na bino, mais pourquoi boko trahir ye? Po esala nini? Pourquoi Bellevue anga alingaka bino, abengaka bino po bokomisa Bellevue Nzambe? Propose Nzambe ekoma Bellevue toloba en fait. Po aza pe kaka moto. Eloko nini esala bongo kozala na lokoso ya bien matériel na olinga balinga bayina baninga. Mais bundisa ata Marina, yo ozobundisa ka nga, bundisa ata Marina oyo akoki kobima na mobali no papa Sami. Oyebi ke peut-être abima na moto moko aza homme marié, kotanga kombo na ye na kati ya makambo mobo oyo même mpe ekoki kozala eza da eloko moko da ebomi deja esali da mabe. Balobi mpe kuna ezalaki somo so elinga na decor baza kosola te, bazosolaka mikolo soit disant alobaki kuna bavideo yo omema decor poigne bavoyage decor alobaki ke akumisaka papa Elombe na loba na likambo wana. Mais azwa moto basengeki na ye, ocomprendre ye makambo masolo jalousie mal placée. Voilà, eza jalousie, hein? Mais oui, c'est des jalousies. Eyenga. Jérémie aza moto awuti pa Bellevue, toyebi toyebi mpo na Bellevue en fait. Na Bel Air, Bellar. Bellar, c'est Bellar. Ebimisi ye. C'est pas du Bel Air. Nayebaki te. Eza eza erreur. Non, il faut rattraper. On dit comme ça, on dit non, Bellar. Il faut rattraper tes erreurs. Ah, ba kaka nini? Boso bimina na bimina mo na beta na beti ba na beti. C'est pas la professionnalisme. On dit pour on dit en français. On dit Bellar. Bellar, pas Bel Air. Ah. R L apostrophe, ça fait la. Apostrophe. Apostrophe te. Yo mozo bomba ba CC. Bongo L wana soki L wana. On dit apostrophe. Apostrophe batia L apostrophe. Te. Yo ba apostrophe stock. Ota yango l'air te. Po ekabwani yango tiko l'air. Non, apostrophe. L'art. L'art ni. Bellar. Bellar. Oui, c'est ça. Masumba bino botikali bino boete baza ete ya bino parce tozala na bolingo oyo basituation basalaka mpona kosunga na bamatanga bamaladi, tosala yango mpe na makambo ntango moto aza en vie, aza na baproblème. Moni yango te. Oui. Comprendre papa wana na Kinshasa aza kotambola makolo, ata kesi azalaki nango te. Comprendre leke, donc bonheur boye bopesaka bato batikali, tomona bakunda maashako na bomoi ya envie boye, asepelaka nango te. Papa Dudu, encore papa Kwedi, donc eza e bato oyo fallait bopesa bango bagrade wana, bahonneur wana lere baza en vie. Acomprendre ke mosala na nga nasalaki efuti ngai plus na ndenge ke nazalaki kosala mosala ngai, asepesaki bato ke ya kokunda nini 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 nini, c'est bien bon. Mais merci na président na biso ya mboka. Tu te sens bon l'odeur. Quoi? Un bon odeur. Quoi? Un bon odeur. Bonne odeur. Tu te sens bien, bon On joli. dit pas bonne odeur, on dit bonne odeur. Tu sens bonne odeur. Ah, ok, ça m'a échappé. Pour ça, on saboni. Bonne odeur. Je croyais que c'est bonne odeur. FBT SARL, agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makiemba e bayibi nga mbongo. Nanda, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo tuni osala nini, oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nanda, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT. ekomi na adresse ya sur. À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville. Au Lualaba, dans la ville de Ko. Voilà, merci na ba abonné tout ya Congo Liziba TV, bato tout bolingaka émission na biso ba vérité a na kati ya chaîne na biso Congo Liziba TV, Congo Liziba TV partout dans le monde entier, bato tout bokolinga biso, bokotala biso nga pe nalingaka bino Kevin Epanda le question na bino, bokontinue kotala émission oyo parce que ba vérité ezali kotalema partout dans le monde entier, babi le duo du siècle oyo tozosala mambo kitoko oyo bato baza kosepela yango ba papa, ba maman, ba yaya, ba leki oyo toanalizaka tokolobela mwa sujet moko tokolobela sikoyo affaire Jérémy Chabani oyo ba audio ebimi akoviangula Belleville quelque sorte nde balobi mpe tokolobela su matanga ndenge mpe elekaki tomoni mpe pour notre président Fatshi assistaki na matanga ya papa Kwedi esali vraiment bien bien tokobanga na ndeko na nga Fivette Mayamba mpe tokoannonce bino susu ke bientôt là le mois prochain arrivé na biso na Afrique d'ici na mboka Joburg, Pretoria, Cape Town, Durban tokotambola 4 villes wana na bokasi te bato tu bolingaka biso oza na entreprise na yo oza na eloko na yo oza na agence lokola FBT misala nde oza mambo ebele oza na mposa ke to sponsoriser osponsoriser biso mpona na tournée tokosala wana na mboka ya Afrique d'ici ekozala mpenza mpe tokozala na équipe mobimba ya Congo Liziba TV tokoassiste bino na mboka Joburg, Cape Town, Durban avec mama Fivette Mayamba. Bonjour Fivette Mayamba. Bonjour Kevin Pandaleketu. Ça va? Oui, par la grâce de Dieu, ça va. Ah, si, c'est bien habillé. Hein? Merci beaucoup. Tu te sens bon l'odeur. Quoi? Un bon odeur. Quoi? Un bon odeur. Bon odeur. Tu te sens bien, bon joli. On dit pas bon odeur, on dit bonne odeur. Tu sens bonne odeur. Ah, ok, ça m'a échappé. Pour ça, moi, saboni. Bon odeur. Je croyais que c'est bonne odeur. Merci. Continue, bonne odeur. Bon, parce que tu vois, le parfum. Si tu as mis chez toi, c'est bonne odeur. Mais si tu as chez toi, chez moi, bonne odeur. Non, non, tu mens, on dit pas comme ça. Voilà. Les peuples. Les peuples. Merci à nos abonnés, merci à nos fans qui nous suivent à ce moment. Mama Gucci, ça allait bien. Bientôt là, aux Afrique d'ici. Tokende Joburg, totambola ba ville 4 villes wana. Okoloba nini na ba fan na yo, surtout baza pe na kati ya mboka Joburg, na kati ya Cape Town, Durban. J'espère que c'est la première fois na yo kende Afrique d'ici. Ouais, première fois. Osenga nini mingi mingi na bato balingaka yo, osengi nini penza? Ouais, merci na bato ba pesi biso confiance. Il y a na bokas na bango nde basali bato batala biso nde basali ki dio na biso vraiment et c'est petit ça bato nyonso oyo ba content nango na oyo ba contente nango, on dit comme ça non en français. Si. Donc merci na bino nyonso bana Durban, Cape Town, Joburg, Pretoria. Pretoria. Tozoya wana déjà mois prochain toza wana depuis que tosa tourner bato to bolinga biso bo soutenir biso na voyage na biso tozo kende boye. Donc toyebi ke boze beli biso tokotanga ba kombo te ba linga na bango te ba bombama mais o baza na baza d'accord na biso da ba soutenir biso déjà. Donc merci na bino nyonso partout bozali bana Afrique tozoya Kevin Panda la fête Mayamba Jonathan Dario toza une équipe mobimba. Donc merci na bino na comment on koloba na confiance bopesi biso vraiment. Donc merci beaucoup vraiment tama pambola bino ma bato nyonso boza na besoin tosala bino promotion peut-être ya ba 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 maison d'habillement na bino wana besoin ya ba agence na bino neti FBT misala eza wana. Donc bato nyonso boza na besoin makambo na bino nyonso ekende etalama partout pour Congo les etalama partout yo bato nyonso baza d'accord nango etalama même na Kin oyo toza besoin soyez de coiffure na salon de coiffure ya classe mais d'habillement open air makambo maison ya kabelo maison ni nyonso to wana ngo bike bona besoin tosala bino pub tosala bino toza d'accord. Il faut yeba pe siko malgré pe tokoki Afrique d'ici tokoki pe Lubumbashi na ndenge aloyenge parce que asenga c'est parce que le boss ya Rivonia Club Patrick Baraka. Ouais, ouais, Patrick Baraka. Patrick Baraka, yaza mutu moko ya lobaka te masala action. Fallait na kende Goma jour ya le 19 août jour ya ouverture ya ya Rivonia ezalaki na Goma mais moi ezalaki te parce que na fêtaki moi nteke na ngai anniversaire. Mais merci à mon boss, le patron, il est trop mignon, il est doux les gars. Oh non non, quand je vois Patrick Baraka, il me donne envie d'être mon frère, d'être son frère, d'être toujours là pour le parler, pour le parler, pour le dire. C'est Patrick Baraka. Amen. Toujours mignon, il est beau garçon, il est beau tonton. Wow. Oh là là, Patrick Baraka, Rivonia Club, thank you. I love you. Too much. Fivette Mayamba, tout le plus bas sujet autour de lelo. Mwa deux sujets tokolobela affaire toyaka susu ya bacomédien oyo ekomi mwa mbilinga susu makasi, mwa mbutu mbutu. Lelo tomoni papa Kwedi auti kokufa, atiki ya biso hier. Matanga elekaki vraiment kitoko, tomoni bakundaki yo hier. Tomonaki président na biso Fatshi Béton oyo ayaki wana anouri papa Kwedi. Komona nanu présence ya président Fatshi esalaki yo ndenge nini? Vraiment, merci na président na biso. Tombwa micro. Yango mpena nde esaliki ekolakisa fierté ya mboka, kocomprendre ke moto akufaka aza baoba. Papa Kwedi aza comme aza donc comment aza donc aza artiste na biso ya mboka Congo. Bato batombola monde ya théâtre, bato bapesa valeur na mosala art. Ata lelo ekoma na ndenge milinga mingi, papa Kwedi na théâtre na dialogue contre sans souci. Donc aza na bapièce oyo atiki lelo, so batia lelo eza ke a papa moyo osaka lelo nalela. Pourquoi? Lelo moto aza en vie, faut topesa d'abord honneur na ye. Lere azomona, comprendre grandeur ya mosala na ye, ocomprendre mpo nyonso bosali na siya ya liwa na ye eza honneur mpo na ye, parce que comprendre ke azalaki baoba, mais amoni yango te. Comprendre, papa wana na Kinshasa aza kotambola makolo, ata kesi azalaki nango te. Comprendre leke, donc bahonneur ya boye bopesaka bato batikali. Tomona bakunda Mashako na bomoi ya envie boye, asepelaka nango te. Papa Dudu, encore papa Kwedi, donc eza bato oyo fallait bopesa bango bagrade wana, bahonneur wana lere baza en vie. Acomprendre ke mosala na nga nasalaki efuti ngai plus na ndenge ke nazalaki kosala mosala ngai, asepesaki bato ke ya kokunda nini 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 nini. C'est bien bon, mais merci na président na biso ya mboka ndenge asalaki présence na ye ahonoré papa Kwedi oyo epe atala ye la azalaki mwa moke. Donc merci, c'est ça. Mais ça olobi lo mosufeli comme eza bien, parce que tohonorer baartiste na biso yaka. Donc, baza en vie. Même aussi paka bacomédie aussi, bamusicien na biso. Baartiste baza bagenre, bacatégorie baartiste tout oyo ebele basepelaka, eza na tu vois. Bamisia mosusu lelo oyo to biso tomona bango, toyebi toyebi bango na bojeunesse na bango te, mais ebele bayebi bango lelo mpe. Soki uta konti bawa vivre ya eza mpasi ne biso ya kolia eza te, maladi neti mantita na miniti oyo Ah, aza tiki déjà biso. akufa, atiki biso. Ntina monga fula, mais ayebaki bacomédie baoke matanga te. Yoka sikoyo bazoya biso te. Mais zela jour ya sortir corne, omona biema, omona bisalasala, omona makambo, ocomprendre. Tongaka kohonorer moto te sentiment te. So moto akufi, topesa moto bamantita. Ah oui. Aussi bajoua barole, baincarna barole na bango, bagroupe nzoyo yango sentir ke théâtre natatalo nimona batasi ya neso manzita na abeti babiloko mo boye ngano tokosa. Matasi azoyemba ye kuna, ye na danse na manete na ye, biso na robe alataki na nini nyonso moye eza te. Ozomona ke baba bango fa bapesa bango na bavaleur na bango avant même bakufa. Kotina monga fula kuna, moto akende aza te, mais so ozalaki peut-être na So moto babanda akufi na succès mpe bangi baya tika na yango nalobi. Ya mama, mama oyo azalaki ya mama Makila. Mashako. Azalaki kaka pembeni na bato, bayaki te. Bo masha komona nde couleur Kinshasa eza confinement. Mpo ezalaki matonge. Matonge. Mpo akufi mpe na gaz. Bagaz, bato wana bamake-up na nini, comprendre. C'est ça. Donc bo honorer mpe mama Nzita, azalaki mama oyo pasi epesaki bato na groupe Nzoi. Omoni ke matanga pa Kwedi, makili eleki te mpo gouvernement ezwaki yango. Ezwaki yango. Tokondana mpe kaka gouvernement te ye fifi mpo babiloko, parce que gouvernement mpe ebenga baartiste ata lelo te, ebenga bango ata 7 fois, 10e fois. Babengaka baartiste, basolola eza ndenge eza projet, eza ndenge nini, bolingi nini. Baartiste so baye boye, bayeka idée moko, moto atalaka nini, intérêt na ye, moto atalaka makambo na ye. Ata mpe tokondana baprésident baide baartiste te te. Artiste ya biso ya mboka oyo akoki mpe zwa projet moko boye mpo asunga baninga na ye, ya asunga baninga na ye te. Mais c'est Aotala pas kaka le ye moko nano intérêt na ye, abosani ke bana na ye Leke. Azela, pardon, nayebisa yo, akobosaki, abosani bana na ye, baleki ne baza baartiste comédien te, baza bamusicien te. Mbongo ya kozwa mpo asala bandeko ne baartiste ya po asala na bafamille na ye. Tika tokondana mpe gouvernement, oui et oui, c'est bon. Yo kasi na banigéria babengaka mpe moto moko te aza neti mwa charge te oyo abiki aoreprésente baartiste, abimaka mpe mwa ayele projet, mais ayebi mpe abengi baninga badéveloppe ekomi mpe oyo Ya bakokoma. obenga te. Mais biso awa na Kini eza mpasi, babengaka kaka motu moko nakotanga nkombo wana te, mais soki babenge boyi tosala neti lelo mpo nini. Comme exemple, lelo tomona baartiste comédien so bakomozala na bamama Olive, mama ni mama présidente honoraire baza na ye. Combien de artistes baleka na pa mama Olive? Yebisa biso combien des artistes baleka oyo azali kozala pembeni na mama Olive. Eza na baartiste nyonso baleka pa mama Olive, nani aye na idée ya bien? Nani asali eloko moko oyo eporte baartiste un plus na vie? Mpo bakendaka Dubai, mpo bakokende baosa, mpo bakokende bakenga kati, mpo baosala boye non. Mpo ti tokokufa, tolelaka, tokokufa pauvre, tokokufa pauvre, tokokufa, parce que ere bozosolola na bagrande personnalité ya mboka sikoyo, bosololaka na bango biloko nini? Ndeti naza na mutu boye, ngai liboso fo chaîne nanga no etombama, basalela nga plateau mpona intérêt ya mosala na nga, mpo tovive toleka a malili ezwa yo nezala bien. Eza bongo. Sikoyo biso baartiste kondanaka bakonzi, oui, faut tokondane bango, mais a quelque biso moko toza na mitema mabe, toza na bajalousie na biso, tolingani te. Théâtre kala na lelo eza différence, comprendre ya lokola bala kala na lelo. Mais yebaki ya lelo nde bato opportunité eza makasi. Yango na oloba na te, monde ya théâtre ya kala, ntango ya Mobutu na ya lelo ya président Kabila na président Fatshi, il y a des choses différentes. Ata bamusicien ya kala na ya lelo, ozomaki eza deux choses. Bamusicien kala ebele bakufa bapauvre, bajoueur kala ebele bakufa bapauvre, bathéâtre ya lelo mpe ya kala bakufa bapauvre. Omoni lelo bango baba opportunité, bakopesanga grâce ke peut-être nakutani na président Ibodo, tokutani na Ibodo ya président, bato nga boyileke tu bisika na bake ye mpa na pasi ya papa na bato mabe. Donc oyo baza wana, ata obengi bango bayawa, nga bakobenganga te. Mais atuni yo, peut-être moninga oyeba bilaka to aloba malamu mpo na yo, baye bayeba nini eleka entre bino mibale. Nde moninga te babengi Fivete ya Fivete ya, mais babengana ya boye na bombarde, ocomprendre? Bona bango nde babomanaka, comprendre? Mais soki boza da esprit moko, boza da lisanga bo moko, bosimbani main dans la main, boko avancer. L'argent, c'est quoi? Tout dans bango na mokili nyonso eza nango pamba, eleka nango. Il y a rien de spécial dans ce monde. Mais là oza envie oprofiter yango mokalika mo, il faut comprendre que bolamu oyo basalinga, fonga mpe nasala yango moninga. Ah oui, hein? Tokende bien, omwa te nde baboma na bango na bango. Neti lelo akufi, bahonore bambongo babebisi. Est ce que na compte ya papa Kodi aza ata na 10 000 $? Je sais pas, nayebi te. Ezala neti eteya bato ebele pa Masumba, bino botikali, bino ete baza eteya bino, parce que tozala na bolingo. Oyo basituation basalaka mpona kosunga na bamatanga, bamaladi, tosala yango mpe na makambo ntango moto aza en vie, aza na baproblème, tu vois? Babiloko wana fo tokondana mpe kaka te o gouvernement, biso moko tozala na bolingo yango. Fivete, lelo papa Kodi akufi, to baoyo mpe batikali, totala nde tosala na biso, eza important makasi. Lelo président, est ce que ya bango mpe président akoya? C'est ça. Est ce que ya wana mpe président? Yo bosala bacarrière na bino malamu mpo bahonore bino nde bahonore bango lelo. C'est ça. Bosala bakitoko mpo bahonore nde bazohonore baartiste mosusu lelo. Totika bafutilité, botika mwambe ebele lelo. Oyo lelo baza lelo awa, kombe bazozala na mama Olive oyo bazala asuna ete oyo mpe lelo bazali basunga mpe baninga. Ezala moko te kaka yo obimi trône ya bato nyonso, komi badépenda na yo. Pesa baninga privilège, pesa baninga passe nyonso. Nde mpe yo apesaki yo motu, bakutana na motu eza bapesi relâche pa motu. Nani ayebaki bamodero bazalaki bato, bato ya mama, bato bazalaka na ye, bamodero banani, babasi, bato et les autres. Mais motu, moto aza na chance na ye, ngonga na ebetelaka ye. Mais toluka to baartiste nyonso bakóma mpe world. Tosepelaka na initiative oyo Maboke TV eyaki, vv Maboke TV eyaki. Maboke TV, naomona nga eloko baosala te, naomonaka eloko yango monotonie zéro. Nafingi bango te, mais naomona kaka ke baosala eloko moko boye. Il fallait bapesa sens na baartiste na biso. Il fallait na eloko moko ke bango baproducteur bango moko, c'est-à-dire ke basangisaka bato, bazosala bafilm moko boye oyo epesa sens ke monde, c'est-à-dire ke tozala kaka na shit, parce que na Maboke TV etema partout, mais théâtre bazoeleka wana oyo te so baoyeba nini baosala te. Nayebi te, nayebi te. Bazali bato faye baproduire, bato baluki te, baza bamatériel, baluki bathéâtre oyo eza bacapacité kitoko, bamatériel kitoko, bango batie en jeu. Je pense pas ke bazangi mbongo. Je pense mpe moto asali idée wana na nsima wana azangi mbongo te. Akofaire promouvoir baartiste na biso mpe bagrand star ya minene ya mboka oyo. Maboke TV, c'est pas facile, hein? Bacasting asoma, même lingala, français ozosangisa, parce que butu aotala yango efungola kitenge eza sikoyo libanda mboka. Est ce que naye te so batraduisaka yango? Je sais pas, est ce que batraduisaka? Je sais pas. Mais biso a na Hollywood, na kini batielaka biso français. Est ce que biso bamboka mosusu batia théâtre so français, français nde moto aloba ndenge mambangu mbangu mbangu mbangu, ana cadrage ya koloba te. Est ce que bakotala ye? Bakotala ye te. Mais baartiste ya biso bosala mosala kitoko mpenza. Merci na nde bien. Bien, merci na président, merci. Esalinga mpenza bien. Non, ne petit papa, donc vraiment bravo l'artiste. Eh, bravo l'artiste papa Kwedi. Lelo kufi, osali mpasi, makambo eza ebele ebele. Nasepe, namoni ke motivation, namoni lelo na remercie mpe papa Elombe. Papa Elombe na makambo ebele aza kozonga nsima, aza kozala mpenza te, mais na comprendre kaomi kokota parce que makambo ezala kitoko neti ya Diana na biso tokufa mélodie. Papa mélodie, papa Elombe akendi azo, ça veut dire yo azozala mingi ba théâtre, azozala mingi biloko plus ya bato ya catégorie ke bato ya ye salongo ni. Mais je comprends que biloko mpe ya mike akoma, c'est-à-dire que bango tout baza ba artiste, bato bameka na proposition. Eza komona bango nyonso, bango nyonso ba artiste comédien. Peut-être que oyo aza joueur boye, donc na miso nde ba collègue, bango nyonso baza ya ba collègue. Là ezobeba na komona bango mpe na kati ezobeba. Si, si, si. Donc aoza le devant parce que abi soki nga na tie déjà par rapport na kombo na nga na makambo na nga na ndenge nga mpe na moto honnête, donc nango bien comprendre. Donc eza ke alingi kombo na bango ezala salite en fait. Biso bafingaka biso, babibisa mosala bakasi azala boye te, ntango bamilia nde basala parce que babiki eza domaine na bango. Biso toye na monde ya YouTube na ndenge na biso comprend, toya nde mo batanga baefase, batanga biso ndenge na biso yango te, tonaka ndenge ya ntango eza nini esimba. Mais par rapport à bato batangela, bato baloka tendance na batanga bango, Marlene Kasanga, Kamo Lopez, Pierre Sonem, Bariette Kajinga, Babelen Kalema, omona ke Bavirginie Manganga, bato batangi mpena boulot na bango, baloka tendance, Baresa Vambili. Donc bango batangi bafrançais na bango na ya biso, Magali Sisi, omonake bango na etat na bango ezalaki ya ndenge atefi makambo mpe ezalaki so. Miso biso tokanga bango dernier mbesi, toye na YouTube. Donc bango to basali miso bakoma nini na réseaux sociaux, mais baza bato bayebi mosala, valeur ya mosala nde bapo Elombe bayebi valeur ya mosala théâtre. Surtout na aventure, na aventure bayebi ke oyo eza boye, eza boye po totali groupe Salongo na théâtre lelo moko eza deux choses différentes. Kala ezalaki histoire, bato babeta lisolo, ezokende normal, mais lelo koma bainsanité na bainsanité ojouer, bato basengela bango, mais mingi bêtise na buzoba, on comprend. Donc c'est Tomilengela malamu parce que Nzambe toyebi mokolo te, toyebi mpe ngonga te. Merci na yo Fife, tozosa analyse, tozo analyser parce que toyebi kofinga na biso te, moye toyebi koloba ka vérité. La vérité blesse, mais c'est la vérité. Eza vraiment pasi, mais toza na choix te, tosaka mosala kitoko parce que culture nga mpe lobi esanga mpe likambo lelo oyeli nga mpe naza mpe mposa faci na nga paya ata nga na omona yango mpe te, famille na nga mpe monake mwana so asala mpe mosala. Bocomprendre esika papa Kwedi azali, ça veut dire que niveau ezali tosala mosala, bahonore bino, batosa bino, apesa bino valeur ya ezala important na vie. Bapapa na basala bapolémique ya buzoba te, bafinga te, akabe moto na gauche, alobi na droite. Bapapa na mpe na l'époque bayeda bato ebele mpe histoire na ye omona, mais aza na komikitisa partout, babenga aza kojouer, ocomprendre ta niveau komikitisa bongo. Nga mpe esali nga kanda no na pasi mpona nayambaki na émission te. Pa masumu mpesanga programme heureux. Ite mpe masumu gamba monde. Même même âge apesaka programme heure oyo. Masumu mpesa alekesi. Programme na yamba oda kati bafrançais pesa na yamba nango. Mais te pa Kongo mosika na makambo na bango ya Chaka Kongo. Chaka bayaki matanga te. Balimitaki ye, babwaki na vie na bango. Pata minene alata baboyela. Chaka mpo lekisaki ye te, bakokomprendre te. Président Elombe te, Chaka azalaki nde boye, seka koya lisusu te. Chaka sepela, mais c'est bon, eza problème te. Five, tokela deuxième sujet na biso. Tosengi na merci na gouvernement congolaise oyo esali vraiment eleli papa Kwedi kitoko lokola bokonzi, lokola na nini na ambulance oyo nani papa azalaka oyo. Omonisa bavie. Ezomonisa wana. Pamba te. Ebimaka eza, c'est trop cher. Ebimaka pamba pamba, non, non, non. Ayi matanga papa Kwedi, makelele te. Non, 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 non. Makelele te. Orchestre ebeti, orchestre ebeti kuna banzembo mata mata mazai. Yaka kozwanga chérie, soki otiki nga na we nsima babiangolaka topoto. Fivete, toke sikoyo d'ailleurs sike Jonathan batia biso nano audio oyo mpe tozonga juste après. Mais bundisa kolela bamoninga no mwasi to mosu osala makambo oyo osalaka ye mpo akokongisa paya neti bokomutanga nini na ngai nini. Boyoki Jérémi alobi ye Belve amonaka ke Sila sila bisalo asala mamba malunga te, kaka ye nde moto asala mamba malunga. Me bundisa ata Marina, yo ozobundisa ka nga, bundisa ata Marina oyo akoki kobima na mobali no papa Sami. Ah voilà, totoyoka audio ya Jérémi oyo azoloba Belvi mpe ye nini na ngai alala na Marina, nayebi te mpo babisu baaudio audio makambo wana alobaki ezalaki ye Aminata Mabindi. Mabidi, Mabindi. Mabindi te. Mabidi, Mabidi eh, mwana oyo nani Eyenga eh, Cardozo na ye soit disant balobi eyenga biso toloba oyo toyoki ngai mm. naza na moto akointimide nga te moto mpo akobangisa moto nabima mpo nayoki bayi moto abimisa ye telefone ezalaki nani eyenga toyoki makambo mosusu eyenga mpe soit disant atongaka susu décor epa vide to makambo ezali mm. toyokaki atonga décor abi izomema décor bavoyage mpo ya nini nde makambo ezoya kaka mm. komema décor décor akenda lelo akoma kokumisa na ye nani papa elombe mpo akumisaka yo papa na ye makambo eza to eza basujet wana mm. makambo wana ere ebimi yoki yango ndenge nini? Mais c'est pas gentil hein, na ndenge bien na logique na vie mutu so olingo garder raison faut na silence. Oui. Biso tomona yango mpe bato balinga na baorchestre, bafani mosusu banobenga osali mabe, moto abimisa yo nanani nanana, mais le mosusu mpe na baraison mosusu mpe Jérémi alongola bato bayeba te mpe bamika peut-être so abia epesa explication nango laisse bato bacomprendre ye te. Mais est ce que bovandi entre bino na bino bato ya théâtre, bolingana te, botongana mpe fort nde bazala ensemble bongo? Comprendre kotonga ye nango lomo eza logique, ye nango normal, eleka nango. Ocomprendre, mais là bovandi na baninga, faut mpo kozala na habitude koenregistre na baninga. Eloko eza mabe ke moto asengi yo eloko leka cuka bela na 10 $ ozotinga enregistrement, tobomi voice na nga mpo soso tobebani obimisa yango. Ah oui. C'est pas gentil. Babi pesa na loboko ya gauche, ya droite eyeba te. Jérémi aza moto awuti pa Bellevue, toyebi toyebi mpo na Bellevue en fait, na Bel Air, Belard. Bellard, c'est Bellard. C'est pas du Bel Air. Nayebaki te. Eza erreur. Non, il faut rattraper. On dit comme ça, on dit non, Bellard. Il faut rattraper tes erreurs. Ah, ba erreur nini? Boso bimina na bimina mo na beta na beti ba na beti. C'est pas le professionnalisme. On dit pour on dit en français, l'erreur est humaine. Ah, toi même tu as fauté ça. Quelle faute tu me dis là? On évolue. On évolue. Toi, tu fais des désordres ici. Moi, j'ai dit, toi, tu fais des désordres. Oza badifficulté makasi. Il y a un problème, ni. Il faut vraiment temps à réfléchir ba français. Mais tu es mon professeur, non? Non, mais il faut beaucoup bouler. Que boule? Boule pop. On évolue, c'est bien, c'est bien. On dit Bella. Bella, pas Bel Air. Ah. R L apostrophe, ça fait la. Apostrophe. Apostrophe te, yo mozo bombarder ba cc. Bongo L wana so otie L wana. On dit apostrophe. Apostrophe, batia L apostrophe. Te, yo ba apostrophe stock. Ota yango l'air te po ekabwani yango tiango l'air. Non, apostrophe. L'art. L'art ni. Bellard. Bellard. Oui, c'est ça. Nakoloba mpe so Bellard yango te, toyebaki te, toyebaki na Bellevue, na Bellevue TV po Bellard ozoluka baproblème. Toyebaki na Bellevue TV, abimaki kuna la bobimi boke place moko boye, ezalaki te, bazalaki Kinshasa te, baye bazalaki so na déplacement moko, bakende place moko, babengisa bango so na Matadi, parce que moto abengisa bango kuna, bango nyonso tala baza wana nde bango baza na basi mibali, basi na basi. Arrête, tu dis quoi? Moi j'ai dit là, c'est tout. Mais là, chacun a sa vie, chacun a sa Eh, mais j'ai dit. Chacun a ses sentiments, voulu faire quelqu'un, voulu faire sa vie sexuelle. C'est à quel, ça dépend à lui. Moi, je n'entends rien. Bon, toi, tu comprends. Le français de France, là. Ouais. Qu'est-ce que tu dis? Tu bien confié la papa. Eh, c'est une papa. C'est une papa. Eh. Voilà, la matin. Donc, na Matadi, il y a beaucoup de solo, moi, il faut que la réserve, en fait. Il faut dans la réserve. Tu es bien que na bato toyebani bavie, mais nyonso te nango apela leketi na ebika ndambo leketi kati ya leketi mosusu nayebi te. Moto amayela abeta lisolo nyonso te, bomba mosusu mpo toya bato ndeko ndongo tobotani moko kotrahir mwana mpa kotrahir, mais bo moto ya mokili kote na mokili, c'est normal. Mais l'heure ovandi na moninga, bobeta lisolo biso ensemble, faut pas kolinga koenregistre baninga mpo ogarde ni pa moto yango bolingo ke olinga ye ka wana. L'heure omoki bobeta lisolo na moninga mabe mpo osunga moninga na yo te, Jérémi te, bongo te, koloba bongo te. Bayebi bango mpe ntongo baobeta bango bango mpe balobi. Ke bakoloba. Parce que babeza audio ya 14 minutes oyo eza ya Elaka aller retour, aller retour, aller retour, popesa elengi ya lisolo, akozala na mpe espion. So toyebi te Jérémi comme akeso abi beve azobundisa ntina nini yango. Beve abundise par rapport à quoi? Beve akobundise te da beta, bayebi eloko balongolelaki, bayebi makambo nini babebana mpo balongolela. Ocomprendre dans le jeu des choses, beve abute ye nde alingi sikoyo bato batia ye nde sikoyo ka makasi en fait, batira batira attention paneke alongo pa Bellevue na makambo moyo biloko nde ezalaka avanda pembeni na motu nayebi ye. Pendant le jeu des choses, bakopotuni mambo ya Bellevue, aboyi na ye mpe te, aza mama abimisanga ye moto asekende azala boye, atikali nga mpe na kie na nga. Ocomprendre mpona tala eloko moko basala na sedi bon na comment na TikTok. Sedi bon yamoni, eh Jérémi, eh TikTok ekosala biso, eh. Ozalaka nde boye matama nini mpona soki abwaki jeton bongo bongo ye azalaka na taille nini ocomprendre eda babilo mobo déjà ozobwaka eda mutu jeton direct. Likambo ya taille wana mpe ezoya tobaki Gabi alobaki yango likambo ya taille. Omona Nzambe akela mutu na mutu azanga défaut na taille yango sikoyo nde azobela nani? Kasi eza directement ofinga da forme ta ya mutu ye mutu ayebi mutu alobelaki moki ye bajeton moko da ozoboka da mutu da soki boye na ndenge ya bien ata kutu mwa befere alonga mpe na wenge aboka mpe boka mpe bajeton ezalaka nango ke vieux jaloux bala basala les marquis bazwi balatisi mutu nyonso lokola wera na kelele ezalaka nango mo comprendre. Mais ce que na ndenge ya makambo ndenge ezalaka fo kotala ba bienfait nga atala ba bienfait ya mutu yo moni lia mosusu na biloko wana esindaki nga naza toujours ata na leli mpasi lobi Nzambe bayoka kolela na nga bobosana bienfait te bokoka bona moto boke séparation ezalaka na ndenge mabe mais faut oyeba kaka babolamu kaka kompo otali kaka babolamu otali kaka grandeur parce que bowuti bomaka moto tia na sata aza mabe ndima ozala no na tort mpo Nzambe se justifie partout tisa biloko ya bo azozalaki na raison obimi mama fautif obimi mama fautif kobimisa babiloko mosusu oyo oyebi ke peut-être abima na motu moko aza homme marié kotanga nkombo na ye na kati ya makambo mobo oyo même mpe ekoki kozala eza da elo moda ebomi déjà esali da mabe po toyebaka toyebaka mobali yango baso bakazaka homme marié azalaka bo azalaka bo nde na preuve te nde toyokaka balobaka toyokaka nde ebetaka entre momo nde balobaka rumeur quoi rumeur ya biso te tolobaka nde rumeur elekaka ocomprendre na ndenge ya respect kombo mpe kokota na kati makambo na bino te baza mpe camarade na bino te aza mutu oyo alingi nde mutu oyo azalaka na bino mais aza mutu azalaka na bino te faut respect ezala parce que ye aza mutu oyo aza na barespect na ye yo moi bato bakimaka bato mpo na valeur na bango ye na mobali mosusu approche aza no mais amoki kozala no ekoma kitie valeur akimi na ye mpo amoni entourage ekimisi ye. Ah oui. Parce que tout le temps kombole na monoko kombole na monoko kombole na monoko kombole na monoko toki aza na monde wana te ebele bakimaka yango aza biso bao moto akoma mpe nalinga fivete mais eh so nazwi fivete oyo lobi na ofingama kombo na ngai ekosala nini ekoma salut eloko esala nini ekota miniature po miniature ekoma ebikisaka lisusu motu te. Ah oui. Omoni donc lero ovandi na bato faut retourner ba faut retourner langue sept fois avant koloba la yo otieli moninga telefone mpo enregistre moninga otongaka bato te est ce que yo olobaki te mpo kosala art bongo eza koboma moninga directement obomi ye po bokomi da kobangana nde boza yo moki tobi ke poison ezo circuler na monde ya théâtre c'est normal bo pourquoi pas nde osali moninga botiele poison olobelo olobelo nini. Est-ce que c'est important ovandi na moninga C'est pas important, c'est pas important. Ozwi bosi nde bazoba akeke so nde bazoba eyenga yenga soki oza ya koleka na plateau osi justifie so koloba. Mais mais elingana pamba te. Babimi ta enregistré atindi. Baza nabi eh tokofanda ngai ya fifi tovandi bardo ibodo Jonathan yo ela mouvement mosusu eleka na boye ngai ye naza likambo ekomela ngai eh, kala wana ofanda mpo mama kutu na biso na nani nazwa garçon moko azala na Belgique mwana mobali ana alinganga mpenza bamona difficulté moko kosunga nga nakuta bimi mpe na réseaux sociaux boye tunanga moto asala oyo alingi so ezalaki lelo na kilelo me ngai nasambo na réseaux sociaux camarade ya na nga mi intime baliaka bamela na ye na babeta solo belde atangi nkombo na ye aza na ngiringiri ondima te mwa mwasi wana ayoka nde ayebani na mwa donc lisolo eya na kati ya salon kaka ntango etika mwana akanga suki nzoka nde kati nake na mwana echandi bakanga suki nzoka nde da baosala da pla asala kaka tia ne ye yo mwasi ya camarade mwasi ya frère na bango nde aza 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 ndeko ya aza ndeko ya copine ya, ya mobali na ngai nazali na Belgique. Tala nde tala tala nde likambo ekendaka o fimo boye nasila Kofi alingi mobali na ngai o ye mpe na lisolo wana beti o fimo Fivete alingi mobali ya grande sœur na ngai na poto o nayebi ye aza leki ya camarade na nga ezalaki ndono akende kofilme epa na bango na etinda ya bino image leke tu ezala na 8 heures tovenda kati ya chambre kaka tia na tosolola aye tomoni ebelda akoti abande alingi kuta na kofilme na chambre makata otobima biso libanda oyo tovanda ndaka manzanda pasi difficulté atali ta relation ye na ya na nga te nde bazala camarade na mi intime baliaka bamela leso likoya 50 $ nde yango abomanga atali ntango ya nanga tata atanga tata tata ya nanga ya tobimi boye tokina abongisa ye kiti avanda. Yo filma. Yo filme na porte na biso atemi na porte na biso nga natemi na boye na suki na nga désordre na liputa na le monde est méchant esprit esinga balola moto na baloli boye namoni caméra ebeti flash ya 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 nini ya telefone ebeti na moi ya batongo esprit na namonaka mpe ka louche. Ya na nga avandi, oncle biso avandi pembeni na kata matembele, tosolola. Laka avandi, motema na ngai etinanga bilakisanga na telefone no nata bafoto ya mwana na bino abalaki, alingi kolakisa nga to te, nakangaki te. Ya eleki ta 2 jours te, video ye telefone bala tindinga video. Olanda boye. Ah, nani afilme kutu kozala bote? Nani afilme video ya boye? Nga bia mama idisco ezali ebetata mpe monga bi namonaki namonaki video, naki kolanda mpa mona gilkin awa sukasuka koavoue nazoki nangi eloko te, eloko ntina lelo elaka na na relation boso ezalaki poison kapesaki bapesa nga nalia, kepesa ya bosana mobali na nga esala nango eloko te. Ya na nga alenga mpe combien de personnes bakita na mabele, le cœur de l'homme lasike moto aza kaka moto, atikala moto. Ocomprendre, laka osala moto mabe na vie, yo mpe yebaki nga mpe na moto un jour mpe mbebe ekokomelanga. Comme ovandi, bolia, bomela, boza ensemble, ndenge azoloba peut-être babengaki ye na telefone par rapport ya makambo na ye, alongaki ya moto oyo mpe na kanda boni boye koza nini nano kopema te. Babenge na telefone abi ah oyo kaka bato ya bela apesi bandi oloba, bandi koenregistre, bobeta entre bobeta entre bino, bosololaka déjà, ana confiance na bino, mais mpo bokotrahir ye po esala nini? Mpoka Belvi anga alingaka bino, abengaka bino mpo bokomisa Belvi Nzambe, propose Nzambe ekoma Belvi. Toloba en fait, poza mpe kaka moto eloni esala bongo kozala na lokoso ya bien matériel na olinga balinga bayina baninga, eza nango gentil te, ya nango kitoko te. Motu moko to bateka sumuka ata aza te. Biso toza bato, toza ba être humain, toza na bambeba na biso, mais kosala eloko ya bon, naoloba bango kwara ngai, ata bato abenga koregistre nga te, ngai asala eloko wana te. Ka 10 franc na nga, maya franc na nga nalia, naza moto koregistre bato te, naombe bato bavoice te mpo na trahir baninga. Nasala biloko mo nakosola no ata 100 000 oyoka ata mokoma ota voice etikala obima te, ata nde nosala yango te. Mpe ngai atina bavo nde ezalaka okeba bato poto nga biloko wana ezala na motu na ngai, nasono normal lokwa ndeko. Soki oregistre ngo, soki osala, je m'en fous, mais nga biloko wana mpo na nga mo personnellement nasala yango te. Omona kotika kovandisa moninga pendant 14 minutes, okata ata na 5 minutes te, mpo nini ya koboma moninga mbala moko? Oyo nini oseme na kati ya mitema ya bato? Jérémie, pièce ya rôle ya koloba eza pièce bisika ozali kolinga kozwa te, oyo incarnaka na mosala, okende na vie réelle, ocomprendre lingo so bime na oda bato basi odayaka mpo ezalaka bongo nyonso abimaka na nsima motu nyonso, ayebanaka na nsima motu, bazwa mpe relation na singa. Lelo nazwa Gisele Tati na nsima mpe ya Lekechu wana, natali figure mpo na nsima ya Lekechu, nazwa mpe bato ebele na nsima ya Lekechu. Donc motu ayebaka na nsima motu, kolinga te ke bisika ozali olobaka mabe ya motu oyo asalaki elo mpe bayeba yo. Tika ye na mikumba na ye, soki ashoka yo, tika ye na mikumba na ye. Yo zwa temps ya kosala makambo na yo mpo okende en avant. Lero oza tout le temps kaka derrière kombo na ye, kombo na ye, kombo na bato babaye yo, ça comme si rien n'était. Yo olingi ogarde raison na yo na ndenge na yo moko, c'est basé mingi na mosala neti bayeyenga ndenge des choses banda mpa sodiata maniata nde baprésident Zigura nde babembele babendo à l'époque, Zigura kuna, Zigura na nini. Ouais, à l'époque na valeur na oza master, oza yaya ya camarade na nga Sandra. Landra Lema. Sandra Lema, ocomprend, aza décédé ya JB à l'époque. Donc na respect na biso, biso banga tolobaloba, mais faut pas osala babilo mosusu boye kitoko te. Barole boye incarnaka ya koloba, okende na vie réelle te, osali mabe. So pene eza yo, c'est pas gentil, obomi moninga mpena carrément, osali mabe. Donc pourquoi pas lobi mpo otiela motu poison lie ada koboma motu po likambo ekobota mpe likambo mosusu na nsima mpe ya la grave koleka. Te, po eboti mpenza makambo eza eza mpenza. Ako ebosaka na te songisongi yo ndoki. Eza kaka normal, makambo eza mpenza, parce que faut yeba Fivette, makambo mosusu ezobima na réseaux sociaux ezalaki basé ke oleke chu moto apanzaka baartiste. Oyo. Oyo apanzaka baartiste, mais sikoyo lelo bato bauti koswana, batangani bapoile moko moko moko. Ezalaki ngambo na yamba ya bato yango te, mais baproblème ebimi, eza bitumba oyo nafukamaki na bino koluka bango na spiritualité. Ezalaki bo spiritualité ya Nzambe, nafukami, Nzambe alakisa bato oyo oyo bamonaka ngaki napanzaka bato, nzoka bango na bango baza na baproblème na bango. Bato bamo comprendre que Lekechu nde un bon monsieur, un bon tonton, mutu malamu. Ata bocomprendre nga, nga na bino mutu mutu alingi nga, alingi nga, alingi nga te. Naboyi, naza trop jeune, naboyi na nga makambo lelo eyenga. Soki yo moto osali bongo, esali pasi. Bato bakobanga babiki eyenga na minete bazotanga na makunza nde toyoki moko moko mpenza. Mikosila nde Ekosila, umela posile nazotanga ya moninga nazokonte. Babi ya minete kuna abengi eyenga oza mwana mabe. Seke bamonaki ye moto asalaki yango, c'est pas gentil. Babi atiaki telefone awa, babi eza ya koyinda kuna. Mais eza lokola babomi da banda banda na nyonso ebimi da. Balobi mpe kuna ezalaki somo so eyenga na décor baza kosola te, bazosolaka mikolo soit disant alobaki kuna bavideo yo mema décor po na bavoyage décor alobaki ke akomisaka papa Elombe na loba na likambo wana. Mais aza parce que papa Elombe eza papa Elombe. Est-ce que papa Elombe akenda bavoyage oka bavideo bakoki koto mosusu basengi mpe ah nga na ye omemanga ti nakenda futi tokende Lubumbashi, tokende Dubai? Est-ce que ngam na ngam na ye na nga na ye na makambo yango yo moto pistonne nga? Parce que mpo na nini lelo balobaki so na basali te leka tu mpo na oyo baboya akumisa peut-être interne mpo ani yo ngo meme na nzela le mosusu basengi mpe Fivete, parce que yesanga bato baza besoin ke video ya biso bayata na ya Fifi so video na okende kozwa yo bibodo basengi bibodo te, azwa moto basengi akende na ye. Ocomprendre ye makambo masolo jalousie mal placée. Voilà, eza jalousie, hein? Mais oui, c'est des jalousies. Eyenga ya ko se défendre pour C'est du jalousie. Eza kobeba makambo ekosila lelo te. O premier épisode, o deuxième Encore épisode yo. Ekosila lelo te mpo makambo oyo faut to éclaircir yango. Toza na babi eza 14 babi Jérémi alobaki ya somo, babebaki ya somo. Est-ce que Jérémi oseke basukaki na téléphone? Babengi na telefone yo longwa ezokusa so sila Belevi biloni sila biloni akomaka oh nde siko Belevi na Jérémi abi oh te bato abela o babundisa mpe babundisa Marine ye moto aza akozwa mpe papa nani na ye na botanga na komona kamata akozwa mpe papa nani na mais ye ye kuna. Asalaka Marina po soki mpe na Marina bakoma na problème. Te, Marina mpe fai pa sosola ne kaka. Si. Fa sosola na ye kaka. Mais na minute, pourquoi bokozaka tout bino nyonso derrière motu mo bokoluka motu tasa nzela na ye te? Baza na batalent, baza na bacarrière, mais bayi Bien koexploite yango sûr. te. Motu na moto akoexploite eloko na ye te. Po ani lelo soki esala bino bongo kozanga conscience ya kibomoto po Marina la baza artiste, aza artiste complète, so baincarne barole nyonso, incarne barole tout. Ah oui, hein. Pourquoi bokoza na yo mo mpe nabima nano na ndenge na bosoki naza derrière motu mo boye po yango mpe ebota makambo? So toyebi te, Fivete. Bokomi soki bokangami na mutu moko boye neti nga vi na lelo naboya na vi na nga kozala mokala mutu ata bolobi na ndenge ya logique des choses. Nga alanda mutu na nsima te, ataka nga na bamaster bamadame ki ya mal na ndima nazanga na bengo po e mosusu boye oza pembeni na ye boye ayebi te bete navanda mpona ki amitié ye abengaki mokala mpo ye azwi nga na nango te, abengaki akoma mokala na nga parce que nazolanda mpo oyo oza nango mpo camarade na nga omoni tozalaki bacamarade na moment ya difficulté, tonyokami nga na ensemble est-ce que mpe nasunga na moment pasi la yo ozwi namoni ke amasa na ngai fo nazala na fi to bia elenge navanda na bango nazala na bango mais okomi babengaka peut-être mokala azwi monde mokili yango ekoma parce que Marina, pourquoi pas kozwa mpe charge mpe ya nike na miso nde na boye te tanke Marina na fongo mpe chaîne nanga aza na chaîne. Aza na chaîne, da Marina Mpo ani okonga to évolue na chaîne nango ozwa mpe lokwa okoma mpe eloko nini ezanga na kati wana otikanga babiloko oyo ozala derrière ya motu. Oboyi Belvi? Non, Belvi aza kaka ndeko no aka famille na yo. Non, ndabi te ke koboya Belvi en fait. Toyeba te Belvi, toyebi te Belvi eza étoile, eza bitumba. Ngai naza kovanda, nalobi boye, ngai azalaki kovanda na yo nde naloba ngo comprendre na pesi ngai azalaki kovanda na bango na Belvi na nini na nini comment? Na bureau. Te, avant akoma kombo avant bado akoma makambo oyo akomi nango lelo, bazofuta na nini kotanga na nini yango. Ekoyaka na Kasavubu. Kasavubu na nini enseignement omoni nazomona Marina azoyana mpe Liza mpe basudiata maniata etike Belvi ndokomi lelo Belvi Belvi Belvi. Mais moment mpe azalaki mpe bongo ozanga mpe azalaki ensemble eyo loko na oloba lelo soki aza na bango mpe eza normal, ocomprend, parce que auti na badifficulté baza kotambola bango nyonso. Elaka azwi ozala mpe na baninga na ye wana, mais bato baoyeba yango te, baomonaka baobenga bango bana ye bamokala ya moninga parce que amoni ke moninga akomi plus, akomi liboso par rapport na bango. Mais ye otala bango baotalaka place touti, ocomprendre leke tu lesi mpe kuna ye na bastudio yango ti nayaka mpe na fai nanga na lipongi wana biso tolala basite badole tozalaka biso nyonso tovanda wana na se tokovanda tosali matembe tolie wana osuki wana. Lelo so leke komi nanga lelo komona ndo na nsima mpona ebika leke tu na boso nazangi nake esenga ye lelo oyo ofinga parce que eza kolanda nsima te, eza ke tozalaka na yo, toza na yo mpe kaka, mais tu fais ta vie. Eza pe te ke bamarine bazalaka na Belvi na bango, mais ezaki amitié wana famille basala. Basala, mais basala mpe vie na bango akoma na plan du temps na ye. Tokutana kaka respect kozala soki baplan du temps eza te, respect kozala te. Awa boye so nabeke mosala abikele tu fais to tourner nde nazwi transport naza nini na ye osala mosala na nga, mais beteke ntongo naza wa naza village panda village panda nayaka yango rarement. Bon, tokomi déjà conseil topesi kaka yango wana. Toza mpe na sujet mosusu, tozoloba susu affaire matanga oyo toomona image ezoleka sikoyo. Belve azoya wana, apesi bato mbote, apesi bato mbote, ma apesi esila mbote te. Likambo oyo lisusu abi Eza semblant te. Tosala basemblant te. Neti nga na vie nakosala so semblant te, c'est normal. Faut pas tosala bahypocrisie. Même utile aloba yango te. Tosala bahypocrisie te, tosolola te, tosololaka te. Po tolinga totrompe vigilance wani na français, totrompe vigilance, totrompe vigilance te. Vigilance ya vie. Vigilance, non, c'est ça. Ah. Nga nakomi no yo bongo otikala te, prof. Ah, eh, eh. Obuki bapeka, totrompa vigilance te en fait. Donc eloko tosala yango, tosala, nga nasolosako te, kosala semblant te. Namoni no mpe bonjour mpo sepesa bota. Bon, yo sepe na acte Belve asali. Biso basololaka te, c'est normal. Pourquoi osala semblant? Semblant eza te. Aboyi ndenge tosolola te, tosololaka te, bonjour te. Amozala mayele sikoyo. Bien sûr, bafongoli ye mpe mémoire. Baza baza baninga. Nalobi boye, nalobi boye, famille eza na ndenge ya mosala oyo eleka entre bango. Biso toyebaka te, biso toyebaka na biso oyo tomonaka ene bakati mosusu yebi entre bango mibale. Pourquoi tokomonaki e makambo eyindaki ya tomonaki ebimaki ke asabaki sila basolola na Exil te, ezaki Exil akangisaka Sila. Oh. Mais si. Akeza na police. Ben oui, bakoma ti na l'état. Mais Naza même pas mamu. Oui, parce que là mini biso boyeba te lonye eleka na kati wana mpo bakoma ti na niveau solola bongo te. Oh. O comprendre? Oh. Yana ba ti na la police bafungana. Oui, bafunda na papa mamu abinga ayebisaka bino basololaka te mpona boye ebima na monoko anse. O comprendre? Ata pesa ba exemple, mais na biloko mosusu ya entre bango ya mitema na bango yebi bango babimisango te. Biso omonaka bamiete yana biloko mosusu efai na mitema na bango, so babimisango ya babombe. Est-ce que bato avandi na mokili, makambo ezangaka te. Mais là omoni ke eloko esimba te na motu, se retire na yo. Tosala basemblant te. Ofinga lelo, olobi mabe na ngai, olobi te, toseki na miso bato. Non, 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 non. Soki na bato eza bafan baotya baartiste na baerreur. Bafan nanga bakutaka biso avant batia biso na erreur. Motu soko opekisanga fivete makambo eleki eya bafan nyonso te batia na erreur te. Bato pesa be conseil. Esprit na yo, oui. Mosusu ayebisaka mama, bato batala biso kaka bazoba te. Ya bato mosusu batala biso amayele kolekanga nao. Biso batala biso mpe balobaka te. Mais jo likambo kaka nabengi yo kaka parce que ngai atalaka bino, mais nabengaka bino te. Nalobi mo likambo oyo ndeki boye mpe conseil neki direct nakoloba, bato nde esungaka biso. Ah oui. Babengo meme na liboko so omoni meme nakufa esima eza nikata bwaka. Comprendre ennemi elobi te ke tokoyinana jusqu'à tokokufa na so ndeni te, mais kozala kaka kogarde kaka distance po likambo ezala te. Tobendani kaka na mosika, yo mosika, nga tala kaka na mosika. Bamesana na buzoba te. Ah oui. Ocomprendre? Moto bolia, bomela na ye, bozala ne toujours même ensemble, bopasa bamoment difficile, bopasa ba bon moment. So moi edali kamoi arrivé daki mabe koti entre bino mibale, faut pena ogarde mamo bante kata pena na mosika, pena yo kende na ngambo, esika na ngambo na ye. Po Nzambe na ngai, bozotia biso wapi? Je manque le mot, hein. Naza eloko koloba, naza vraiment eloko koloba te. Mais courage à nos artistes, parce que ekomi kosala mpenza mabe makasi. Chaque jour baartiste et comédie baza na baproblème. Sikoyo bosekaka mpo na nini? Bolianaka mpo na nini? Bokendaka kolia na bisika moko mpo na nini? Tala opa makaya olela o poison ibutu poison. Ezalaka poison. Oh, kaka. Poison, poison, bokokufa. Totikala banani na baattaque bozobeta na bino na bino? C'est pas bien vraiment, esa mpenza kitoko te. Tokenda na ko vers la fin ya kochete na masolo na biso. Namoni bato tu bolingaka papa na biso, papa Paul Fikipo babi FBT misala nde eza agence na biso, transfert d'argent partout dans le monde entier. Bocompte toujours kotala biso, bocompte toujours kolinga FBT. FBT mpe elingaka bino. Botalaka biso kaka na kati ya Congo Liziba TV depuis quelque part. Bato mpe balingaka biso trop. Babi Mpiana aussi, je te salue. Aussi otala biso sikoyo. Belenge, oboka belenge. Beyelenge, beyelenge, toza na biso na mbongo hotel, biloko tout. Tout. Mais tozanga ya baséjour. Baséjour, baséjour. Nadine Bouté, mama na mai ya Tchono. Luka bato ya Nadine Bouté, dans ma partenaire privé, on a besoin de bino vraiment. Ma Tchondo ko mwana nga Eh, mwasi. Mwana vient biso. Ah. Nani, comment bango komini na Nabusengo papa bango, papa ma Tchondo, kumisa so papa ma Tchondo baboka barepe. Obwaka mingi boye. Ah eya kaka bo sponsorise biso mpenza ezala bien ya Yvette Lisiki Niki Minaj à Paris eh, ya Gisèle Tati Mama Versas Motema Prince Giclowine Mama Nathalie Motema ya Papa Paul Fikipo sikoyo fo mesana sikoyo ya na ve na biso moko na problème aotika te moni nzambe aofutaka neti basi ya mulex aigle si ya mulex aigle jaune aigle noir aigle noir si ya mulex aigle eh, si ya mulex aigle noir motema na ya Belinda Kema Belinda Kema Kim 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 Belinda oza elombe eh, papa maya chonga di oyo di oyo papa maya chondo mwana asolaka bien donc tona beto beta soutien na bino bobenga biso Kevin Panda aza wana po ye nana boye azalaka na intact tout boloba na ye c'est mon papa te ya tokoma déjà arrivé na biso déjà tokoma direction déjà bana fruit direction tovanda na Santon Eh, toza na Santon wana na Eton na Santon ah, toza na Eton wana na Santon tokolala mpenza na tokoviangula mpenza na Eton wana ekozala tangana tangana ekoyinda mpenza wana ekozala somo eh, toza mpenza na merci na FBT misala merci à Serge Kinzunga des gros bisous à toi euh, petit frère propre bien elingi ya sûr sûr ya belenge mm, ya baelengi ya baleki mama lopango ya baelengi naza na problème eh. naza na baproblème vitre na nga kote eza ya kopasuka ya belenge bato balingaka biso Congo liziba pesa na posa mwa plateau kitoko bo sponsor biso Oscar Maritou eh, Oscar Maritou le millionnaire en culotte euh, Oscar Maritou thank you thank you Voilà koko Elisa yeyo koko Elisa azosenga bambongo mpona akende famille ase ebosana ngai Ah. koko Elisa yeyo Elisa atiki ngai Kinshasa awa fo na invité ba bien ok ngai moko te na lekechu ata balobaki ok bakobeta yo coup d'état mpona na royaume Eh, tokokende akobeta na te biso. kofesi ezali Jean-Paul Weli aussi je te Pardon, salue mais, euh, pardon mais tata mwasi ya bana aussi à Cédric Ibodo assistance mm. tomoni aussi ya Fifi Firenze Firenze l'artiste motema grâce Welo mwasi mwasi mobali ya mwasi moko mm, toujours akoloba mpe ba vérité na ezalaka ndenge bakutana na grâce ndi balingana na grâce ti baboti ti baboti tokoyambe mpe awa koviangula kaka kotukotu na zemi ya fi alinga yango kasi balinga yango batokanaka tokanaka butu moi Kotokana. ezalaka somo likambo yango Eh, na nsima kango ezalaka benjamin na bingo benjamin beya nani konda te nakobengo benjamin dario Eh, oyo aza tata oyo nde abeti phase kuna ye mpe na patron et puis tolaki bino déjà bientôt na Leke TV euh, tozobanda ba série na Ba série na biso biso. euh, oyo tokobanda les Le professeurs les prof- francophones francophone. toza assister wana avec ya Ya Fifi Fifi Firendi. Fivette na ngai en plus na ba artiste ebele tobokosa par Bakota. épisode et ezala bien Bo s'abonner na Congo Liziba TV je suis là pour vous vous êtes là pour moi on est toujours à la baille à la baille nini non eh Benjamin Nano Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.